Le Dieu vivant, Père éternel, c'est béni ton nom pour ta grandeur, c'est béni ton nom pour ta bonté, manifeste-toi ta grandeur, Père éternel, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi. Tu es le Dieu, le véritable, tu ne changes pas. C'est toi le pain de vie, c'est toi le Seigneur des Seigneurs. Amazon de Kolaïo, mon promise. Zambé à la promesse, Père éternel, manifeste-toi ta bonté, ta grandeur. Rien n'est possible à ceux qui te craignent. Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, ma forteresse c'est toi, Père éternel. Mbamana yo koyo Zambé, nana zalo kolayo masia, nana kokani na yo mokonzi. Le roi des rois, le Seigneur, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu. Nana zalo kolayo Yesu, nana zalo kolayo mon santo. Longa na biso, ezali bobele yo Père éternel. Le Dieu de ma vie, le Dieu de mon sein, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi. Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, ma forteresse c'est toi, Père éternel. Sangoli te grandeur na yo, dans ma vie, Seigneur. Ozanzambe na banzambe, mokonzi ya bakonzi. Ora Stephen de Amelie de Stephen de C. Nanazalo kolayo kolonanga, Zambe ya bikamwa, papa, na poussane le soussou de le son à Yonkolo. Yahweh, manifeste-toi aujourd'hui, le 15e jour du mois de septembre 2020, Père. Que la grâce, la faveur de Dieu, que l'on visite de Komoko Azola Dabiso, et à Sikan Zambe. Visitez le Komoko à travers Facebook, à travers Seigneur WhatsApp, à travers Seigneur de gloire. Nos Sikan Zambe na RDC, Rapi na Angola, na province, na UK, na France, partout, na Belgique, Italie, Seigneur, na Portugal, mon Zambe, mon Nyonso, et la Zélie pour la Biso, tu vas visiter, Seigneur de gloire, tu vas visiter, dans les hôpitaux, dans la détention, partout, mon conzi, notre moko abika, notre moko apambolama, na poko de l'Oyeso. Malobana yo pesaka bombo, malobana yo e visitaka, malobana yo pesaka esengo. Mitema oyo ezali brisé Père de gloire. Nana zalo kola yo Yesu Masia. Nana kokani na yo na mokonzi ya bakonzi. Na pamboli bonzambe na yo. Ora ambele shi de Stephen de C. Metola mana yo po yo zali elitia na biso, bombo na biso. To pesi yo merci, to kumisi bonzambe na yo. Ora a Stephen de C, ambele shi de Stephen. Zambé, merci. Bien-aimé dans le Seigneur, Kolo Azwalokomo, Zamba Pambola Bino, Baye Bokoti Nabiso ensemble, na Facebook, Kolo Monabino, Zambé Nanga Pambola Bino, bien-aimé, Kabola vidéo, Bengal de Komoko, le bas apôtre de ma côté déjà, to Kabola Iloba Yanzambe, Kolo Pambola Bino, Pambola Mama Nabiso, Mamisa, Kolo Pambola Yo, David Adema, Zamba Pambola Yo, Mama Dorcas Will, Zambé Alola Monayo, Tracy Leker, Nkolo Yesu Masia, Amonabino, Charmaine David, Nkolo Yesu, Apambolabino, Banana Zambe Nyonso, Bokoti, on a to partagé Nabino ensemble, Maloba Yanzambe. Maloba Oye Kela Mokili, Maloba Oyo, et Pesaka Bomo Inakati Nabiso, Nazane Sengo, 15e jour du mois de septembre 2020. Bien-aimé, Toka Bolana Iloba, Yapo Palelo. Nkolo azali malamu nzamba pambola bino nyonso oyo bozolanda biso bozolanda ngai na poko ya lelo na après-midi ya lelo nzambe apambola bino nkolo amona bino nkolo Yesu akanisa vraiment bino bisika bozali tokabola iloba ya nzambe kondima eutaka na kati na koyoka ndenge nalobaka mpe ndenge maloba ya nzambe ezali koloba na biso. La foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Bien-aimé,
partager vidéo ndeko moko azolanda biso même aza na kati ya voiture nkola pambola ye na poko lelo même azali na hôpital Yesu Masia a visité ye azali nzambe na bomoi liloba yaka mpona koklere basheme na biso liloba yaka mpona kofongola biso molili oyo ekangami na kati ya bavi na biso po ete tomona pole tomona lumière mpe totambola na kati ya lumière parce que soki tozotambola na kati ya lumière bien aimé tozali bato ya esengo mama na biso Sara mafuta nzambe apambola yo mama Titi mafuta nkolo Yesu amona yo kabola video partager video bana na nzambe nkolo nanga apambola bino nzambe ya lola akanisa bino ezana mokolo moko tokota na gloire ezana mokolo moko tokosepela tokopesa nzambe nzambe merci pona bolamu oyo asalaki biso tokutana na se na moi mpe na gloire tokomona na mpe tokosepela elika na biso epai ya nzambe wana partager vidéo bien aimé quelqu'un a bongola motema moto moko azoleka na baproblème na badifficulté nzambe avisite ye nkolo akokanisa yo nzambe akopambola yo azali nzambe ya banzambe nzambe oyo akitaka na nkembo oyo ayaka na solution ya vie ya bana na bato nkolo azali malamu mama na biso notre sister Jenny Ines nkolo Yesu apambola yo nzambe alola amona yo Ines God bless you in Jesus name nzambe aza malamu bien aimé dans le Seigneur kabola vidéo partager vidéo ndeko moko alanda biso oyo azali mosika ndeko moko oyo azali na biso en direct ayeba kopambola like vidéo bien aimé like vidéo ezali très important pour ete bana na nzambe biso nyonso tomona loboko na nzambe na bayeba za mosika na bayeba azali kolanda biso eza na bango pembeni na kati mosika oyo bien aimé dans les temps difficiles oyo tozali nzambe azali koprotéger biso malgré temps difficile eza na bayeba azali kobala bazali mpola pambola yo like vidéo nalingi mitema wana emata na likolo esalaka très très important très bien vraiment like vidéo partager nkolo Yesu apambola bino amona bino bisika bozali ezali très important na biso bien aimé dans le Seigneur nazali koloba na barachete oyo Yesu asomba na makila na bango na makila na ye pardon oyo Yesu asomba na makila na ye asomba bango na makila na ye bango nazali koloba na bango gardez toujours espoir likia epai na nzambe kobanga eloko moko te avec Christ avec Jésus nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis mama lupini bébé nzambe apambola yo mama na biso mama lupini bébé God bless you in Jesus name bien aimé like vidéo kabola vidéo partage vidéo dans le nom puissant de Jésus azali nzambe oyo akitaka na gloire akitaka na nkembo faut que gumbamela ye faut que servir ye dans un esprit de sacrifice dans un esprit bien aimé de détermination car notre Seigneur Jésus-Christ akozanga te kopambola yo akozanga te mokolo moko koya na consolation ya vie na yo fidélité na yo vis-à-vis na nzambe bien aimé nzambe wana kokanisa yo la fidélité au Seigneur sera récompensée soki yo ozali fidèle epai ya nzambe na kati na kobanga ye na kati na koservir ye koprêcher évangile un jour bien aimé dans le Seigneur yo okozala béni yo okopambolama epai na nzambe kolo azali malamu bien aimé tozokota na message na biso vraiment nzambe aza malamu mpola mona yo apambola yo nazokota na message nanga sans plus tarder nazokota na message nazodimine musique mpo ete nazwa temps ya kobondela mpo ete tokota na message ya pokwa lelo papa napesi yo merci mpo ete yo ozali nzambe napamboli bana na nzambe nyonso oyo bazali kolanda ngai na pokwa lelo bazali kolanda yo masiya mokonzi ya milemo ezali yo nkolo ngai nazali bobele instrument ya pamba oyo ozali koutiliser ce soir Père éternel le Dieu d'Abraham, d'Isaac et le Dieu de Jacob tika ngai nakita nzambe me yo mata mokonzi ozwa contrôle ya peuple na yo oyo bazali kolanda yo partout na kati na mokili nzambe awa na yoke na baprovince pe na mboka na RDC Angola partout mokonzi na Belgique partout mokonzi bana na nzambe nyonso oyo bazali corps ya Christ bazali kolanda biso na mpelidi ya lelo Père éternel tika à travers cet message epambola moto moko esunga moto moko ekumba moto moko na perfection Père de gloire na benani milimo nyonso ya distraction ba force nyonso de près de loin oyo ezali ko confesser ton nom Seigneur ezala mosika na kombo na Yesu Christ que la gloire de Dieu le Père et se manifester na pokwa lelo
Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zambe azali malamu nkolo Yesu aza vraiment très très bien. Oyo apesi yo nangai bomo bien-aimé to partager maloba ya Nzambe oyo tobandaki na yango depuis mikolo euti koleka pe tozokoba na yango lelo likolo na thème na biso ezali général ezali dans les temps difficiles. Dans les temps difficiles, tu vois, sous thème ezali rien n'est possible à Dieu. Et lokomoko ezali possible et pas dans Nzambe ezalité dans sa présence. Na présence ya Nzambe, na présence ya Masia, na présence ya Yangabita libanga na talo mai na bomoy. Nzambe ya lola. Dans sa présence, bien-aimé, impossible comme la possible. Dans sa présence, bien-aimé, dans le Seigneur. Pas si et comme la guérison et comme la lobiko. Dans sa présence, bien-aimé, pas si et bon wanaka et comme la bisengo nakati ya vina biso. Nzambo nazali côté bien-aimé dans le Seigneur. Azali Nzambe oyo ya ba promesse et azali Nzambe ya ba alliance. Na ebisaki on alobi Nzambe oyo ba promesse na ye ezali na temps oyo et s'accomplissaka. Akoki ko promettre yo, akoki ko laka yo, mais ezali na temps convenable. Ezali na temps oyo ya bongisi na kati ya souveraineté na ye, na kati ya autorité na ye, na kati ya plan na ye, makambo ya bongisi po na yo, oyo ya promettre yo, oyo ya laki yo, yo il faut mona accomplissement na yango. Yango na kati ya vie na yo mwana na Nzambe kozala na kobanga te nazo kumbela message ya espoir na poko lelo na kumbela message oyo o comprendre bien aimé que Nzambe oyo nazo te yo azali fidèle soki alaki soki a promettre yo bien aimé oyo ya promettre yo oko simba yango na maboko na yo. Dans le livre de Luc chapitre 2 verset 25 alakaki Simeon alobaki na Simeon yo kokufa te mais okomona Messi okokufa te yo okomona Messi na miso na yo okosimba Messi na maboko na yo. Simeon azalaki averti na molimo na Nzambe azalaki averti na Saint-Esprit. Simeon azalaki averti par le Saint-Esprit que yo kokufa te divinement azalaki averti na Saint-Esprit ayebisi alobi yo kokufa te kino yo komona Messi kino yo komona Masia pe yo kosimba ye na maboko okomisu na yo ekomona Messi. Bien aimé, Nzambe azali fidèle, mais Simon amonaki ayebaki te ekosalama ndenge nini ekoya ndenge nini komanga na komona Messi komanga na komona mosikoli ya Israël. Simeon ayebaki te mais leur Messie ayaki il dit diriger na kati ya temple ya Jérusalem. Simeon amoni baboti ya Christ amoni Marie na Joseph ko kontana Jésus na kati ya temple pe amoni Messie azalaki na esengo alobi Seigneur alobi nkolo maintenant ton serviteur azokene na kimia parce que mes yeux ont vu miso na ngai emoni mosikoli ya Israël miso na ngai emoni moto oyo lakaki mobikisi miso na ngai emoni maintenant tika ton serviteur akene na pe akene na kimia. Nzambe asalaka makambo na temps na ye bien-aimé ezali na ba promesse ezali pe ezali na temps ya accomplissement ya oyo Nzambe alaki yo. Mais soki osali makambo avant temps oyo Nzambe abongisi mpo na yo ndeti nomoni mingi bakotaka na échec mingi bakotaka akoti na likambo wana mais akokende yango mosika te. Pourquoi? Parce que azali temps ya Nzambe te azali temps convenable ya Nzambe te ya accomplissement ya bapromesse oyo Nzambe alaki ye. Soki tozongi na Genèse tokomona Nzambe ayebisi na Abraham ntango Nzambe aponi ye ntango Nzambe abengi ye ntango abimi na libota ya papa na ye Abraham Nzambe ayebisi alobi Abraham nazali El Shaddai nazali Nzambe Elohim oyo ngai nabengi yo oyo ngai naponi yo nakosala kombo na yo ekozala monene nakopambola yo nazali le Dieu tout puissant
mais descendance na yo libota na yo bakokende na mboka moko mosika. Pourquoi Nzambe ayebisi Abraham bongo? Parce que Abraham atosaki makambo Nzambe ayebisaki ya sala te. Pona ko couper ba animal wana na ba animal wana mibale ye et comme na tango ya ndeke wana to zoazo Abraham akati yango mais ayikotika yango bongo tina ndenge oyo bana bandeke oyo ya mabe baki ko battre ko mata likolo ya ba zoazo oyo. Bien aimé Nzambe asepelaki na yango te. Oyebi bien aimé ezala makambo mosusu ntango yo zokumba négligence na kati ya vie na yo. Ezala makambo mosusu Nzambe akoyebisa yo sala. Nzambe akorekomande yo osala makambo moko songolo. Mais ntango yo zokumba négligence na kati na yango. Par exemple, dans l'œuvre que Nzamba confie, mission Nzamba pesi yo, mais ce qui yo zokumba négligence, na kati ya makambo Nzamba émission ça, bien aimé, ils ont la conséquence. Nzamba ebisa Abraham alobi descendance na yo bakokende na mboka moko mosika. Bakokende na pays moko étranger, mboka moko ezali ya bangote, bakozana mboka moko mosika. Bakozana na kati esclavage. Bakozana na kati ya boum à cause ya désobéissance o yosali na makambo ngana ebisaki yosali le contraire. Mais ngai moko Nzambe après 400 ans tango 400 ans ekokoka ngai Nzambe na ko libérer mboka na ko libérer bango et puis na ko juger mboka wana oyo bango bakozana na kati ya captivité na ko juger mboka wana oyo ezali maloba Nzambe azali koyebisa na Abraham. Alors tango ba 400 ans ekokoka lelo na kobimisa bango na kati ya mboka wana bakobima na ba grande richesse bakobima na bozwi ebele na kati ya mboka wana. Nzambe akosaka te. Nzambe azali fidèle bien aimé. Tomoni Israël na kati esclavage banyokomi pendant tango 400 ans ekokaki. Nzambe bayebaki te bako se libérer ndenge nini bakobima ndenge nini ebasaki na kati ya boum. Nzamba créaka ba circonstance pour ma promesse oyo ya la kiyo et s'accomplit. Okomi tu na tamusu na vie na yo mais ekosala mandenge nini. Mingi na kati na biso se pose la question. Mais Nzamba la kingai, Nzamba promettre ngai mais ekosaccomplir ndenge nini. Ezali kambo na yote oluka koyeba soki ekosaccomplir ndenge nini. Eza problème na yote, ezali problème ya Nzambe. Na temps convenable ya Nzambe ekosaccomplir. Eza mosika te. Yamona étant que enfant de Dieu, soki to keno na Biblia to komona makomezo na biso mon juste vivant par la foi. Cela veut dire oya zana kati ya plein ya Nzambe, oya yebi Nzambe, oya zali juste, oya zali racheté encore. Oyo azana kati ya ba promesse ya Nzambe, azana kati ya destinée ya Nzambe. Azana ka moto yo ataila ka Nzambe parce que vie na ye eza conduit na Nzambe selon temps ya Nzambe. Selon montre ya Nzambe, selon ba promesse ya Nzambe. Kolo aza merveilleux bandeko. Nzambe na ote yo nga tellement na yebi bolamu na ye na moni ba grandeur na ye na vie na biso aza Nzambe. Alors après 400 ans soki ekoki ngai moko Nzambe na ko libérer bango. Mais bango ba yebaki te. Pour la banque qui est en Égypte, bien aimé, tous les gens qui tracent la carte ya plan ya Nzambe. Yango moni ba pa ya Nzambe, eza lokola ba pa na biso ba kote. Biso ba tuzali ba tu ya calcul. Mais eko sala ndenge nini, na oke ndenge nini, eko sala ba ndenge nini. Biso ba tu ezali calcul, tu saka ba tu ya calcul. Ah, o sali boye to kene boye. Non. Non, pas Nzambe eza bongo te. Bible lobi, ndenge likolo na se kabwani, ndenge pe penser na biso na Nzambe eza okaba. Oyo zali ko kanisa. Tamusi yo ko ozo ko bona ke ah mais eko sala na ndenge nini comme mari mais na yebi mobilité. Eko sala na ndenge nini. Ça c'est les choses de Dieu. Makambo ya Nzambe.
Yango na kati ya vie na yo, kozalaka moto akopanga te, kotalaka te pona venir na yo. Komitalaka te ke pona ngai esili, mais situation est ndingini. Bien aimé, Nzambe azali Nzambe. Soka promettre yo. Nzambe wana akokisaka. Soki Nzambe alaki yo, Nzambe wana akoya na secours vie na yo. Rien n'était possible à celui où se confier dans Nzambe. Rien n'était possible à Dieu. Makambo kozala possible pour na yo. Makambo kozala possible pour na ngai. Mais rien n'était possible à Dieu. Dieu est capable ya kokumba eloko oyo ezali kati na yo te, oyo ozali koluka pe ayesi yango pembeni na yo. Eloko oyo ozomona, situation ozomona mpo na ngai, vraiment, est-ce que makambo na okota na kati ya situation oyo, na okota na kati ya libala oyo, na okota na kati ya makambo oyo, comment bamosusu bakoti nga nazwa kaka boye? Non, yo ozela temps ya Nzambe, na temps convenable ya Nzambe, eyaka na bopete yango nyonso. 400 ans oyo Nzambe ayebisaki na Abraham. Bakoki kobima te avant 400 ans wana. Ni après, bakoki kobima jamais. Donc, il faut yango ekokisama po ete Nzambe atinda libérateur po ete bana na ye baka kobima na kati esclavage, na kati ya bomo. Mais tala, basufraki, e bazalaki libota ya Nzambe. Banyokomaki, batongi bapiramide. Na kati esclavage, oyo ezalaki na kati ya destin ya Nzambe. Dimanche na lobaki, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. De ceux qui sont appelés, on va bien selon dessein naïe, selon plan naïe. Bien aimé, ma vie na biso et kokanité. Ma destinée na biso et kokanité, bien aimé. Yoza na destinée moko divine ya Nzambe. Ndenge Nzambe azokumba yo, ndenge azokumba bato mosusu te. Yesu ayebisaki bango, tango baza kotinda ye ba frère na ye, ngazotinda ye kende na Judée. Kende na Judée parce que okende ko montrer na misala ezosala. Alobi non. Boko pousser nga na kende na Judée te. Pona bino, ta na bino ezali prêt. Mais pona ngai ta na ngai dans le comité. Cela veut dire, destiné à monter dans la maboko ya Nzambe. Aurait jamais qu'on précipiter, aurait jamais qu'on landa oyo bato bazolanda, non. Parce que yo allez diriger na kati ya mapa ya Nzambe, na kati ya plan ya Nzambe. Récite na yo, eza na maboko ya Nkolo. Nzambe ya permettre ces choses et na vie na yo. Nzambe ya permettre oleka na kati ya souffrance, na kati ya situation difficile. Ye moko ayebi na tanini oyo akobimisa yo, po yo mona gloire ya Nzambe. Lero bake koyebisa ye Lazare akufi, alobi te Lazare akufi te. Lazare alali. Lero bake koloba na ye ke la oyo lingi, celui que tu aimes akufi, aza mort habité akufi te. Lazare alali. Moto ya lali ba wala musali. Alobi kufa ya Lazare, ezali kufa ya libérate. Mais ezali pointe gloire ya Nzambe, maladie ezali kobela, ezali point kumbe na liwate, ezali point détruire vie na yete. Situation ezali kobela, ezali po gloire ya Nzambe manifester na kati ya Lazare. Bien aimé, défensons les cas dans situation difficile. Défensons les cas dans maladie, défensons les cas dans makambo. Ya passe na kati ya vie na yo. Mais nazolo bana yo, ezate po détruire vie na yo. Mais pour gloire ya Nzambe et se manifester na kati ya vie na yo. Kozanga Israël na kati esclavage, ezaki na kati ya plan ya Nzambe. Mais ezaki na ba nation oyo bazali komona Israël na kati ya boum. Et ba yeba kite mais comment peuple za na kati esclavage? Mais tout ezaki tracé na kati ya plan ya Nzambe. Ye moka na yaka abimisa bana. Ya mwana na Romains chapitre 9 verset 17. Ah ba Bible na bisote Pharaon azalaki pointe gloire ya Nzambe mokile mo ebete Nzambe azana bombo falaki Pharaon azala wete mokile emona gloire ya Nzambe emona bonza emona nguye ya Nzambe na tango ya zobimisa peuple na ye peuple oyo ye aponaki peuple oyo ye asalaki alliance na papa na bango. Nzambe azala tellement merveilleux 400 ans ekoki bien aimé les enfants de Dieu bazalaki sorti na Égypte. Nzamba tindi Moïse a libéré bango. Ya momo ina détournome, bazo parler na biso pa. Azo sa bango abike pa bo penser na kati ya mitema na binote. Bo kanisa te.
Ngai Zambe, on a bimisa kibino, pour a faire souffrir bino. Mais pendant, tant que vous avez na kati ya désert, désert où ezalaki, désert moko, ezalaki désert ya somo, désert où ba serpent, na kati ya désert wana. Mais ngai Zambe na protéger kibino. Ngai Zambe na garda kibino. Pendant, tant nyonso na désert, vous avez maya komela, ngai Zambe na pesi bino maya komela. Maintenant, il y a désert moko, il y a somo, il y a serpent, il y a scorpion, mais le tamboli pendant 40 ans dans le désert, il y a Zambé, Nazaraki na bino. Bien aimé, dans le bas qui souffrance, c'est quoi? Mais souffrance, c'est qu'on fait partie. Na kati ya destiné en Zambé, il y a Zanango na kati ya vina. Souffrance, c'est kokumba yo na kati élévation. Ezo kumba yo na kati accomplissement ya ma promesse au vivre bolamu ya Nzambe, au vivre grandeur ya Nzambe na kati ya vina yo. Kobangela kayango te. Rukoleka na maladie, rukoleka na situation difficile, na humiliation, makamwa ndenge na ndenge. Ruko poussa na kati ya vina yo, yo chrétien, rukoloba batu bakoloba babe pona yo, ndenge balobaki pona Job. Yo muto sambela, yo muto oza fidèle na Nzambe, tana eta okomi na yango. Bien aimé et découragé yote. Dieu a permis des choses, l'humiliation et na kati ya vina biso. Pour gloire na ye et se manifester. Nzambe azo rappeler bango. Pendant tant nyonso na désert o bino bozalaki. Bomonaki loboko na ngai. Bomoni nguya na ngai na kati na bino. Na Genèse, na Deutéronome, chapitre 8, verset 15. Nzambe azo rappeler bango. Nzambe azo rappeler bango. Tala désert o ezaki. Bozo bokoti na désert. Bozo mona suka désert te. Désert moko effrayant oyo ezaki na somo. Ba serpent désert bazako bima. Menga Nzambe na batela kibino, na protéger kibino. Bien aimé, souffrance ekokoya. Humiliation ekokoya. Bako rejeter yo. Bako boya yo. Bako kosela yo makambo. Mais si longtemps qu'on a dit qu'on est juste, ils allaient voir chemin où les ambazo tracé yo, les ambazo kumba yo na yango. Ce qui n'a zongi na sima, bien aimé, tout le monde a peuple ensemble. Et c'est là qu'il a zéro na mokolo moko bakoti na terre promise. Mais pourquoi Nzamba kumbi bango pendant 40 ans dans désert, à traverser bango mer rouge, à côté si bango désert, pendant 40 ans dans désert. Mais ezaki na nzela ya journée moko bauti Égypte pe bakoti na Cana bakoti na terre promise na mokolo moko na journée moko babimi bakoti. Mais pourquoi Nzamba tourner ce bango pendant 40 ans? Et puis la Deutéronome 8-15 Nzamba azali ko rappeler bango pendant ce temps na désert. Et désert où ils allaient effrayant, où ils allaient désert à somme, où ils allaient serpent, désert avec Kobima. Mais Nzambe na protéger Kibino. Nzambe na garda Kibino. Vous avez le lendo na mitema na binote, tant que vous avez bandako, obino botonga kite. Tant que vous avez maburu ya mai, obino botimo na kite. Tant que vous avez vanda, vous allez kolia na esengo, vous allez ko sepela, souviens-toi de l'Éternel. Le Dieu d'Abraham. Bien aimé, ils en attendent la souffrance, ils en attendent, il y a angoisse, ils en attendent, il y a souffrance, il y a humiliation. Moutako le Kanyango, pour nous amener la gloire, à kumbo na kata gloire. Et puis, quand nous avons élevé moto moko ta kitsayo. Zambeta wa tomboli moto moko ta ko kitsayo bien aimé. Azali Nzambe, o ngana za côté. Yamona ne crée rien ko banga eloko te na kati ya vina yo. Ko banga eloko te. Nzamba sala kama kamona tana ye. Ta ya Nzambe soke koki moto te a côté le mela yo. Rien n'était possible à Dieu. Il est capable de élever yo. Il est capable de pambola banana yo. Il est capable na kati ya banana yo abinisi président bini. Na kati ya banana yo abinisi bato minene na mokili abinisi bango. Rien n'était possible à Dieu. Azali Nzambe azali capable na kati ya mboka oyo
oleki na ba humiliation, oleki na makambo ndenge na ndenge, mais asali ke na nzela ya ba oyo bauti na libumu na yo, atomboli bango, amatisi bango, avandisi bango parmi les grands. Bato bavandi, bato babosana yo, bato baza occupé sur yo te, mais tango atomboli moko na bango, bato bayi kotala sikoyo, ah, mama na bango ye wana, papa na bango ye wana, Zamba za bongo. Kobanga te, bien aimé. Natani la carte dans la Bible, namoni na Jean 9, Jean chapitre 9. Namoni aveugle de naissance, abotama aveugle. Jésus guérit aveugle de naissance, abotama azali aveugle. Oh, Kolo, Zamba za merveilleux, bien aimé. Zambo nazote yo azali merveilleux. Yango nazolo bana yo kobanga te, ne crains rien. Kobanga te, bien aimé, kobanga te, Zamba za na bomo. Jésus guérit un aveugle né. Moto yo abotama auta abimana libumo na ye amonakate, aveugle de naissance. Ba disciple à Jésus, ba yaki ba yeba originité ya aveuglement na ye. Pourquoi botama aveugle? Pour la nini, chaque fois bazo leka, bazo kuta garçon oyo avanda amonakate, abimana libumo na ye, atikala komona couleur, atikala komona soleil te. Atikala komona lune te, atikala komona les étoiles te, atikala komona couleur bleu ayebi yango te, mais aveugle de naissance, abotama amonakate. Ba disciple ba ba yeba originité ya aveuglement na ye. Pourquoi botama amonakate? Pourquoi botama amonakate? Pourquoi bimana liboma na ye ayana mokili mwana ya bato innocent? Pourquoi asali na mabete mais ayena mokili azomonate, misu azomonate, abotami na maternité, abotami même soki wapi, misu na ye azomonate. Mokolo wana ntango bazoleka na Jésus, ezali kotungisa bango question ya garçon oyo. Mokolo wana ntango bazoleka na Jésus, bapose Jésus question, balobi Seigneur, pourquoi aveugle oyo? Pourquoi moi na oya botama aveugle? Amonaka te, abima na liboma na ye aveugle. Pourquoi ça? Pour la nini boy? Est-ce que c'est mabe na ye? Oya sala nda botama aveugle? Ou bien mabe ya ba papa na ye, ya ba tata na ye, to ba maman na ye, ba sala yango ya botama aveugle. Et puis pourquoi ba poser Jésus question? Parce que ba yeba ki loi ya Moïse. Que Nzambe azo sopa mabe ya ba tata, likolo na bana ki no na 4e génération. Bien aimé, et c'est là ma belle aussi yoko sala lelo keba et ko affecter bana na yo, ko affecter bana na yo. Ya mwana vina yo mobimba foza la juste liboso ya Nzambe. Kolinga ko zelo ko ezali ya yote non. Bango ba yeba ki loi ya Moïse ke Nzambe azali ko sopa ma be batata likolo ya bana ki no na 4e génération. Bana zo yoka pasi na motema. Komo na bato bazana mboka ya Congo. Oui, bazo faire souffrir le peuple. Natali na kati ya vidéo nazo mona na mboka moko na Bunya. Bakoti na kati ya village ba bomi bato nyonso. Mwana ya moke atikali avandi likolo ya mama na ye mwana zolela. Mwana zolela mama lamuka, mama bakati mutu. Bande ko bakati mutu mwana zali kolela. Bato ba osala biloko yo pona nini pona pouvoir. Ba osala biloko yo pona richesse, pona bozui. Problème ezalité. Mais Zambo ya sala likolo. Zambo ya sala likolo penase, o ya sala mokili. O ya tinda bato na sena moyo. Yo yé po boma bato, yo yé po longola vie, o longola bato vie na kati ya mokili. Problème ezalité. Justice ya Nzambe existe. Justice ya Nzambe existe. Yango moli ezala bato mosusu na kati ya vie na bango. Eko koma na temps moko ya fin ya vie na bango na sena moyi. Bazwaka so pongi te, bazwaka kolala te, pona mabe oyo bango basala.
bakomi koluka des hommes de Dieu bako bondela pona bango bakomi komona milimo bakomi komona bato yo bango babomaka na mokili balongola ka vina kati na mokili babali komona bato yo bani koya na vina bango bakomi kobanga bazali ko okomona okomi mokolo okomi mobange donc ozoko ka susute vina yo komi bongo tanga le passé na yo regardez le passé mabeni ni yo salaka na mokili awa na sena bongo oko vivre en fer nano tiki mokilité lero tiki mokilokei okepe na kati ya châtiment éternel souffrance éternelle okozala na kimia te awa na mokili bato bakokoma paix à son âme mais kuna yo oza na kimia te kuna molimo na yo komi mitelengana po okataka bato mosusu vi na mokili olongolaka vi na bango na kati na mokili bato wana bakenda milimo wana ekenda eza koreklame vengeance nzambe otindaka biso na mokili toyaka na mokili mikolo na biso ekokaka te balongolaka biso vi na mokili seigneur baza kolela est ce que yo kozala na kimia okozala na paix yango na mokili oyo tozali oyo eza na bato mosusu ozoleka na bango oyeba te ndenge notre sœur ayembi lor mbongo nzambe apambola ye na nzembo kitoko oyo tobondelaka na yango toyebani bilongi me toyebani mitema te motema na yo ereprochaka yo na nini motema na yo esambisaka yo na nini yo osala oyo okonfesa te nini oyo osala oyo otubela te nini oyo osala oyo lelo oyo okoma na culpabilité olalaka pongi te ozali moto okoma kotala kozela ntongo etalana pongi eza te à cause ya le mal oyo koza na vie na yo yango na Bible elobi si notre cœur nous condamne Dieu est plus grand que notre cœur il connaît toutes choses obotola mwasi ya bato kenda na yo obotola mobali ya bato ovanda na ye okoma kutu kolalela ye na tolo mais bana bakoma kolela papa akozonga mokolo nini yo vanda na yo oza koenjoy na yo problème eza te tika bango balela mais eza na mokolo oyo yo okose retrouver na mbete hôpital pema oyo ezobima yo awa ebanda koleka sikoyo nsima awa bandi kosenga boyelanga bonbon bozolanga bonbon botyanga banini mpona pema mais nzambe akolakisa siko filme ya makambo oyo osalaka ntango ozalaka na nzoto kolongo vanité de vanité et tout est vanité badisciple bayebaki loi ya Moïse voilà pourquoi baposer Jésus question est-ce que mwana wana asali mabe est-ce que ezali mabe na ye esaliki abotama aveugle ou bien mabe ya batata na ye ou bien mabe ya batata na ye pourquoi parce que bayebi loi ya Moïse que Dieu azali kosopa mabe ya batata kino na 4e génération yango nazobana mama moko nazobana ndeko moko ya mobali oyo comprendre bien aimé tambola malamu na kati na mokili rechercher la paix avec tous linga kozala malamu na bato ça ne sert à rien kosala baninga mabe ça ne sert à rien ko faire souffrir bato nzamba keli ça ne sert à rien bien aimé dans le Seigneur kozwa biloko ya bato osampare na yango descendance na yo bako souffrir baoba utina libumu na yo bako souffrir yo kozala te des fois oza ko souffrir quelque part au-delà ozolu kozonga na mokili awa nzela pe ezali te chemin pe ezali te mais bango bakomi ko souffrir repentez-vous bien-aimés dans le Seigneur bongola motema ndima Yesu Masia ça ne sert à rien dans cette terre de vivants osala moninga mabe olongola bato vina kati na mokili bato nzamba keli o baza image ya nzambe o baza ndenge moko na yo faire souffrir ba est-ce que mwana ya sali masumu est-ce que papa na ye baboti na ye bapara na ye basumuki Yesu tanga fixe regard et pas ya garçon wana habité asali mabete bapara na ye pe basumuka te bapara na ye basala mabete
Mais Nzambe alingi ke ya bota mabongo. Ezala kati ya plan ya Nzambe. Nzambe alingi ke ya bota mabongo. Po tangu ya komona bato bandimaka te ke Nzambe akoko biksa. Nzambe akoko monisa moto aveugle de naissance. Tangu bakomona garçon yo bako croire na Nzambe. Cela veut dire aveuglement na ye ezala kati ya plan ya Nzambe. Nzambe permettra abota mabongo. Et ça, la situation mosusu et il y a la kati ya vie na yo Nzambe permettre pour gloire ya Nzambe manifester na kati ya vie na yo. Et comment ça là oumeli ozo concevoir te, oumeli ozo bota te, oumeli ozo bota te, mais nazo bisa Nzambe akopesa sur moi. Kobanga te. Tant que oyebi que oza na relation na Nzambe, c'est la gloire ya Nzambe comment ça na kati na yo. Ils ont un témoignage de mon côté quand on est à Liboso. Notre sœur a na RDC. Umeli na kati ya kozanga bana, kozanga mwana. Nzamba visita ndeko ya mwasi. Tokolanda ngo mikolo ya Liboso. Tellement Nzamba azali fidèle. Tellement Nzamba kosakate. Il y a des choses, il y a des situations où yo koko vivre na kati ya vie na yo. Bien aimé, ezali pona gloire ya Nzambe se manifester. Ko banga te. Yesu a fixé regard pa ya garçon en Nathalie. Neto baka a checker ye. Obi Nzambe a checker kabiso. A checker Yesu ka juste. A checker Yesu ka banga ka Nzambe. A checker Yesu ki fraude zakati na yete. Aleki na scanner ya Nzambe. Albite asali masumu te. Ba parents na yebe masumu kate. Eza na kati ya volonté ya Nzambe, gloire ya Nzambe et comment ça na kati ya garçon. Et c'est même biso sala ka misala ya boye. Ya momoni même pour na poser moto la main, pour bonder la pona moto za souffrance. Faut que le yakoyeba origine ya souffrance. Tout précipitation ya ko poser moto maboko, ko bonder la pona moto za maladie, ko yaka kamba non. Il y a des choses où vivre dans la vie, il faut que le koyeba origine la souffrance et surtout ce qu'ils ont dit, ce qu'ils ont humain, ils ont persister dans la vie. Et ça la souffrance nous sommes vivre. À confesser makambe oya salate. À confesser makambo oyo ye akota na kati na ngote azwa biloko abato, abonto na biloko abato. Bato na balelaka na kati ya vie na ye. Bato balelaka, balobaka, balelaka. Mais ye azana ye na kimia. Siko bato nengo na basa siko bele na kati ya l'église. Bato ba dégâts. Donc ye biloko azaka na yango, eza biloko ya boto la kabato. Situation azaka na yango, eza donc ya s'emparaka na biloko ya bato. Mais aye wana avandi lokola monsanto, à côté même na kati ya misala ya Nzambe. Azo yemba na chorale, aza ko interpréter, azali ko kamba programme, azo sala musala ya Nzambe. Ako kozala diaconesse, ako kozala diacre, ako kozala choriste, ako kozala ako kozala chantre de l'Éternel. Protocole. Mais azana vie aba dégâts, moye toyeba ni bilongi, mais toyeba ni temate. Mais motema ya moto, eko sambi sa moto. Si comme nous tournons, on a beaucoup à cause de problème de joie à Katia. Problème de joie où les accords, les accords où les accords les accords où la Katia via moto. Beaucoup de la bouquet de la jeune prier. Vous avez prié, maman Zambe, Sundan de Konabisoy, Tolembi na souffrance na ye. Nzambe tellement sala, ngolo sala, bien aimé. Moto ye moko a des problèmes. Oui, la carte na Biblia. Dans le livre de Josué, chapitre, je crois bien 7. Israël, tant que ya bakende, bakota, na mboka, oyo Nzambe pesa ki bango. Mais ezala ki na pays moko ya moke, mboka moko ya moke comme nango aïe. Il fallait affronter mboka wana, pour être bakende na lié oyo Nzambe abongisa ki pona bango.
Josué a taliboué. Alors, bon, la routine n'a pas dans nombre de militaires comme ça va affronter territoire wana aïe territoire moko muke comme ça bongo bisoto le kamala moko token na routine ba te belete po ba kolemba ba kozale puiser mais ça ba yebisi ba mala bitoka biloko nyonso biloko komona tango biloko zokende bitumba biloko nyonso boko mona bozwa biloko wana te ezalaki na bainterdit nzambe apekisaki bango alobi bosimba babiloko nyonso bokomona te bomibatela bozala séduit na kati ya baor bokomona te na bilamba bokomona te même bamongo bomoni bozala séduit na yango te bozala toujours donc fidélité epai ya nzambe bible elobi lere bake bitumba bakota boye moko na bana Israël komona ye Akan aki komona ba manto ya Shinea manto ya Shinea ya bakama ba griffe bandiri yote banda kan yesu amoni manto ya Shinea ya ville moko ozaki na tana epoque wana ezaki koreni amoni manto ya Shinea azui manto wa amoni or azui or amoni l'argent azui mbongo aki kobomba yango na se attente na ye na tongo siko Israël fallait kende combattre contre Aïe. Bitumba nzamba longisi bango bitumba o eleki nzamba pekisi bango albike bozwa biloko ya bato te bozwa biloko oyo ngana pekisi apesi bango ba interdit bokeba bozala séduit na babiloko bokomona te Akana ke komona manto ya Shinea convoitise misuna ye esepeli na manto akanaki komona ba or komona diamant komona ba biloko ya valeur azui yango abombi yango akeko cacher yango na tente na ye na se tente na ye abombi Israël fallait affronter Aïe. Josué a minimisé mboka wana tozana nzambe na kotinda bato nyonso te bakeno bunda po bakolemba moi petit pays muke nombre moko kaka ya muke ya bamilitaire badétruire bien aimé lere bakei Aïe ebeti bango na ndenge ya kosakana te ville wana ya muke enyongi bango babe Josué ake kolela bi nzambe mpona nini humiliation boye mpona nini osali biso boye mpona nini nzambe tozwi humiliation na mboka boye na mboka muke Aïe enyongi biso boye esali biso boye est-ce que ya solo toza pene na nzambe est-ce que toza pene na nzambe ya solo nzambe alobi na Josué kolela te Israël a péché lisumu eza na kati ya Israël mabe ekoti na kati ya Israël yango na Israël ekokolonga jamais liboso ya banguna na bango bien-aimé dans le Seigneur le péché empêche l'épanouissement la progression l'accomplissement de la promesse ya nzambe na kati ya bomoi mabe oyo ekokota na kati na yango ekokokumba blocage bokangami na kati ya libota na yo Josué akekolela bi nzambe mpona nini boye mpona nini humiliation boye mpona nini pourquoi boye nzambe ayebisi ye Israël a péché bazwi biloko nga napekisaki bango bazwa te bakoti basampare na biloko wana yango wana bakoki kolonga jamais liboso ya bango na bango me tokosala ndenge nini alobi rassemble bango biloko eza kuna na kati na bango biloko ezali bien aimé mais ezalaki na moto moko Akana à travers ye défaite Israël zwi défaite Israël zwi échec malheur ekoti désolation ekoti na kati ya Israël na mabe na yo kozosala ekokoma malheur na kati ya famille yo papa ozotambola bien te yo papa ozomene vie ya hypocrisie yo papa ozomene vie ya mensonge
Yo papa ozo mene vie ya koboto la biloko ya bato. Yo papa ozo tambola na bana ya bato. Oyo bazali bana mike ozo tambola na bango. Ozo mene double vie. Ozo vivre na kati ya fornication. Ozo vivre na kati ya impudicité. Na kati ya adultère. Ndenge ni famille eko s'épanouir. Ndenge ni bana bako prospérer. Ndenge ni famille eko avancer. Ozo fongola ba porte na kati ya libota na yo. Moye libota e longa ezalité. Ba sorcier ba eko vendre na kati ya famille. Ndako ekomi esika ya football ya ba sorcier. Ba sakana ndenge ba niko sakana. Ba bloquer ba venir ya bana. Bana ba otang ba longoli ba yele ya bana. Bana ba suma yele te. Bana ba suma ko tanga te, bana ba ko progresser te. Famille continue à faire un blocage à cause de yo papa, à cause de yo maman. Des fois, les sorciers viennent à mission de la mission moko. Nous avons ici Josué, Israël a péché. Les soumons, ils continuent à faire là-bas. Josué a rassemblé les moyens. Josué a rassemblé les moyens. Ayebisi bango nani oya péché ayebisa ngai nani oya kotisi mabe na kati na biso tala banguna na biso ba mati likolo na biso toza susu na pouvoir te liboso ba ennemi na biso nani oya tumuke nani akoloba moto akana pa zaki na bango avandi ne calme nzoka na kati ya tente na ye mato ya chinea ezali nzoka na kati ya tente na ye ba or ba diamant ezali. Zamalobi benga tribu par tribu. Baniko cheke batala boye. Eko tombe pa ya Akan. Josué bengi ya papa. Yebisanga vérité. Makamuni yo sali. Ko bombe na ngaite. Lobe na nga vérité. Makamuni yo sali. Alors il est vrai que j'ai péché contre l'Éternel. Abaniko confesse, abaniko yambula, na sali mabe, na kotaki na luli biloko, na moni manto eshinaya, na moni ba biloko na zuyango, eza na tante na ngai, eza kuna na tante na ngai, na bomba kia. Ah, papa, défaite nyonso tozo à cause na yo. Combien na ba kanalelo baza na kati na ba église, na kati ya ba famille, combien au bazo kumba malheur, au bazo fungola ba brèche, ba porte. Ou ete Satan na kota na kati ya famille. O sali ni sobo e pona nini na lobi na lulaki, na séduction. Na ko résister te liboso ya biloko wana. Bake na tante na yebwe, bazui manto ya chimia. Bake na tante na yebwe moni ba or, ba l'argent. Zambe kotanga mabe ya moto le kona moto na bisote. Ye moko. Wapi famille na ye, famille bango, boleka boy. Israël mo basangani. Wapi bango wana. Wapi mama ye wana. Papa ye kuna. Wapi bandeko ba famille, génération ba père. Allez. Ba lapide bango, abomi bango. Bilo matu kumbi malheur na kati ya Israël. Tozui échec, défaite, libosa bango na biso. Il y a un petit pays. Mabe ya batata eko kumba blocage na kati ya via bana na kati ya via libota man mabe ya ba mama ko kumba malheur na kati ya via biso Zambe tellement azali fidèle na kati ya ba promesse na ye soka promettre raki eko s'accomplir mais le péché ko kumba blocage ya moni ba tuni Jésus est-ce que asali mabe ou bien mabe ya batata na ye e kumbi aveuglement na kati ya via Yeshua dit non. Asali mabete. Yenza balingi abota mabo. Situation musu yo zole kana yango. Tam je ali osali no masumote. Osali no mabete. Mozole kana vie à souffrance. Mozole kana vie moko ya pasi. Mozole kana vie moko yo moko sako betuna nzambe. Pona nini boy? Nime Jérémie atuni nzambe. Pourquoi ma souffrance est-il continuelle? Pourquoi ma souffrance? Pourquoi il a souffert? Zambalobi invoque moi.
Je te répondrai. T'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Comme Job. Pourquoi la bota mina libuma mama nanga pona souffrir? Azo poser ensemble des questions. Pour aller la bimina libuma mama nanga pona mona passe na moki. Mais souffrance na ye, Dieu a permis qu'il y a. Et il y a qui peut combiner l'élévation. Christ est qui la souffrance. Pour amener mon élévation. Souffrance c'est qu'il y a. On a avec une humiliation. On a peine à finir, à tcholier, à le papier pour mettre à kepa le créateur. Nzambe a fongolé ma botanaï. Bien aimé, au qu'on les cana souffrance, au qu'on les cana situation difficile. Nzambe a permettre. Mais où les amis que l'outil n'a malheur, n'a ma bé au causé, il faut se réconcilier dans Nzambe. Avant au côté de l'élévation, il faut se réconcilier dans Nzambe. Il faut confesser, il faut parler, il faut loba, il faut dénoncer. Beaucoup les enfants de Dieu, il faut dénoncer le mal. Beaucoup les enfants de Dieu, pour vivre dans la carte à péché, dans la carte à mabé. Azala li sunu quoi a quoi na kati nango kota na kati nango avanda na ye ali kolobate ali ko se réconcilier dans Nzambe. Bien mais comment on mona la main de Dieu? Comment on mona la main de Dieu? Pas promesse on Nzambe aloba pona yo et comme nango prêt eza pembeni akia complètement mais makambo yo bomba na motema yango zo eza ko retarder. La promesse ne s'accomplit. Et c'est-à-dire qu'on retardait. Moutou aya na kati ya vina yo, moutou a destiné à vina yo, aya na kati ya vina yo. Et ça qu'on retardait. Li pambo li moko, o ezo ya po tindi kayo na kati, e fongo la makambo kati na yo. Et ça qu'on retardait. Même le jour où yoko se réconcilier dans Nzambe. Le jour où yoko confesser pas yankolo. Au monde en gloire ya Nzambe. Okolo ba que Dieu est bon. Nzambe za malam. Mais tant que yozo bomba yango. Tant que yozo caché yango. Vous avez ce pouvoir dans Satan à continuer à vivre, vous avez contrôle. Il y a âme, il y a vie, il y a destinée. C'est pas un verset, mon. L'Éternel est bon. Zambé azali malam, bien aimé. Zambo nazote ayo azali bon, azali bien. Azali Zambé oyo asala kanangonga na ye na tana. Actes des Apôtres, chapitre 1, verset 4 à 7. Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis. Ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de temps, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce qu'à ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? 7. Il leur répondit, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé dans sa propre autorité. Jésus-Christ est Seigneur. Yesu azan kolo, Yesu azan abomo. Yesu azan Nzambe, Yesu azali elonga. Christ a yebisi bango les apôtres. Alobi la bango bo quitter Jérusalem était. Ah ezra kitambo ya kufi. A sekui a monani pendant 40 jours. Avant matana likolo, akeni na likolo. Après ce qui m'a dit promesse, alors il est avantageux que ngai na kende pote molimo santo ya katina. Le Saint-Esprit et ya katina bino, le consolateur. Le ko ya katina bino et conduire bino dans la vérité. Mais avec la bango, bon quitter Jérusalem était, bon longwa na Jérusalem était, bon vendre na Jérusalem jusqu'à ce que promesse soit et que ça s'accomplit. Mais ça qui est et pas dans Nzambe et ça la promesse
et ça peut attendre. Il y a accomplissement, il y a promesse. Mingi na bana na Nzambe, barataka bénédiction na Nzambe. Pona nini pona kozela. Ko manque ya kozela, temps convenable ya Nzambe. Ba mingi bakota pe na engagement mosusu. Oyo ezalaki na kati ya plan ya ezalaki na Nzambe aprometaki quelque chose, aprometaki ya likambo ko songolo. Mais a devancer Nzambe, azali ta ya Nzambe te, akiko tombe na oyo ezalaki na kati ya plan ya Nzambe te, elo akoma ko souffrir. Ayibi na bango bo quitter Jérusalem te, mais bozela. Jusqu'à ce que bokozwa molimo santo ka likolo na bino. Jusqu'à ce que le Saint-Esprit ekoya likolo na bino, ekokita likolo na bino, jusqu'à ce que bokozwa oyo ngana prometaki bino, oyo ngana lakaki bino. Nzambe alakaki bango nini? Nzambe alaki yo nini? Yesu alaki yo nini ndeko na ngai? Bien-aimé dans le Seigneur, serviteur de Dieu, enfant de Dieu, Nzambe alaki yo nini? Nkola prometa yo nini? Oyo yo zo kwa kozela te, kotalela Nzambe wana te. De ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis. Faut que zela oyo tata a prometaki à la kaki et koya. Kanga motema, persévérer dans l'œuvre de Dieu. Persévérer, zala fidèle et pas nanzam. Pendant que bamusu bazo sumuka, pendant que bamusu bazo kene koluka gloire ya mokeni. Pendant que bamusu bazo kene ko simba bisimba simba, yo garde zala fidèle nanzam. Kolanda bangote, kozala séduit na bangote. Garde fidélité na yo nanzam. Garde relation na yo etime nanzam. Yo mwana nanzam enfant de Dieu. Convier tel okola akana kene convier les autres. Ako vie makamususu a perdre a bungisi a côté si libota na ina kati akufa. Po akufa ki ye mokote na famille na. Bo vanda na bo quitter Jérusalem. Jusqu'à ce que boko mona makambo zamba prometaki bino. Mais si on toqué avec l'écriture, tu comprends que les autres basent là qui promesse wana, bilaka wana, accomplissement de la promesse yonkolo, abongisa qui pona tena na bango. Et balabi la Christ balabi, est-ce que dans ce temps que yoko rétablit le royaume à Israël? Pourquoi? Parce que dans le temps wana basala qui na sous domination à Romain. Mais parce qu'on posait Jésus question, bon, est-ce que dans ce temps-là que yo oko rétablir le royaume à Israël? Christ a dit, et ça m'a noté. Il a répondu, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé dans sa propre autorité. Et ça m'a temps, et ça m'a temps, où on zamba bon ici, qu'on a vu na yo mona gloire en zamba. Oko père de libala bako boya yo oko zanga mais eti na yote ke na okena vie moko ya mabe po okene ko zwa na ndenge ya mabe non zala na patience kanga motema moto ya boyi yo moto a rejeté yo nzamba consoler motema na yo. Alors, personne ne peut se consoler mon thème. Nzamba zabon. Mais si vous faites là, vous avez l'accomplissement. Vous avez Nzamba. Gardez fidélité par Nzamba. Quand vous avez quoi n'engeni. Vous regardez ni gauche ni droite. Quand vous avez l'œuvre de Dieu, servez l'Éternel. Nous quand vous avez la relation avec Nzamba. Nous quand plus vie na yo avez la relation avec Nzamba. Celui qui appelle en existence ce qui n'existe pas, a opoussa un peu même naïo. Libala a opoussa. Moana a opoussa. Bozu a opoussa. Épanouissement a opoussa. Élévation a opoussa. Mais si vous voulez que vous avez pour la vengeance,
Obamona peke yopo zali, yopo zwaka, yopo zakaboy. Oke no tombe na moto azali a destiné na yote. Et vous avez la gloire pour un temps. Et puis au côté sur la carte d'humiliation. La carte de désolation. Ce n'est pas à vous de connaître le moment, mais ce n'est pas à vous. Il a répondu, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé dans sa propre autorité. Bana nzambe mingi bali kozela taille nzambe te. Bali kozela taille nzambe te. Oso zeli taille nzambe. Tango yé, muto aboto la zate. Ba o combattre le ezaya yo. Zela taille nzambe na vie na yo. Koke na compétition te. Ko sa nzambe n'esprit ya compétition te. Si réellement l'Éternel a benga yo. Nathan na ye akumba élévation. Nathan a eu effort. Ce n'est pas à vous de connaître le temps où Papa Bongisi a fixé. Nous ange on a ici Abraham, je reviendrai. Le temps fixé, ça rend aussi ma moine. Le temps fixé. Nous avons la vision à ça la makamona temps. Zambo na zoter. Atombola kana tana yi. Apambola kana tana yi. Azali zam. Zamba za tellement bon. Na moi na Biblia bato ba rejeter bango. Bato kola ba jeter. Ba rejeter yi. Akena ina kimia humiliation na mwana na ya mwasi ya bota ba kei ba fingi bango bo bima boko ko héritage ya par bokende. J'ai fait accueillir. C'est une histoire. Et pas dans Zambé Zakatan. Topé Satan en temps. Bato bazo chola yo. Bato bazo finga yo. Bato bazo ko se moquer na yo. Topé Satan en temps. L'air batikala ki malheur comme les bambous. Ba komi ko se souvenir na jefté. Ah, moto na zakiti. Azaki, attends le bazo reconnaître. Attends le mobile na zo reconnaître. Moi si bazo reconnaître ma capacité zakati na yote. Même église osa musa nzambe. Bazo reconnaître effort yo sala kate. Ko banga te. Ko lingate ba kuma yeba yo. Tika nzamba yeba yo. Tika nzamba localiser. Tika nzamba défendre cause na yo. Ibobi oya komiki au kitanzamba wa matai. Jefta kendeki. Ni bango bako ba vandi wa bite moto ana zakiti. Photo benga ya zonga. Photo landa ye to sala recours à zone. Bien aimé bazon ça que jefte. Jefte yaki na kati na bango. Jefte zonga ki na kati na bango. Ba honoraki ye okutu ba ne ko finga ye mwasi mwana mama obotami na mwasi ya ndumba oza boya ba ni ko chola ye mais ba ko reconnaître te. Toza ibere na mokili. Mais ba capacité ba don oyo nzamba chana moto na moto eza différent. Eza na eloko oyo ozana yango moto mosusu aza na yango te. Yango na moni faut qu'on reconnaître, qu'on néglige moto te. Même la kati l'église, qu'on néglige moto te. Moto na moto aza na eloko nzamba chana kati na ye. Ata moto azo kombo l'église, maman akombo l'église, papa akombo, frère akombo l'église, aza utile, très utile. Moto nyonso azali très utile na oyo nzamba bengi nzamba poni na kati ya musala na nzamba. Ni bezo comparer l'œuvre de Dieu le corps humain. Tant l'apôtre Paul a parlé na kati ya 1 Corinthiens chapitre 12. Corps ya Christ oyo tozali. Alors, le corps est composé de plusieurs membres. Mais chaque membre na kati ya corps ya moto, ils ont un rôle où ils ont joué. Même les membres où ils sont les plus faibles, ils sont nécessaires. Par exemple, l'inzaka. Ce qui est au kusana mo Congo. Okamata lo kolote, oleksa lo kolo na sima, et maintenant kwanza mo Congo na yo. Non, okozokaka l'inzaka,
Au salika kaboy, l'inzaka résout dans problème. Yamwana kolina ko négliger mototé bien. On néglige même pas nos zamba pesioté na kati yanda ko négliger mon côté. O yebite na nos zamba ko élevé. Ba o yozo mona ke bangonde ba kende boso. O yozo négliger nzonga nzamba otombola yi. Nzamba sala kabom. To l'histoire de David. Na zamba. Mais là le prophète ayo kupa kola mafuta. Ba oyo bazai ko mona ke bazai ba généraux. Ba bazai ko mona ke bangonde ba tangi mingi bangonde boya bité. Nzamba bi mon côté na nga na ponya zawa. Papa, oyo bana na nyoso bangoy. Abi oya suka aboko la kana ba meme kuna na zamba. Boke ne kozwa. Mele David azoya na ba sola ba meme. Na sako dona ya zako ya. Molimo na nzamba bisi prophète la yewan. L'homme selon mon cœur. Moto ya kokana molimo na ngai. Ko néglige ka moto te. Moto nyonso faut pese valeur. Moto nyonso faut ko tindika. Ata zoko kate encourager. Yoso tala présent na ye, mais lobby na ye destiné dans maboko ya nzambe. Tika nkola pambola bino. Bozala bien. Kola pambola bino nyonso bola ningai na après-midi ya lelo. Que la grâce et la faveur de Dieu aient accompagné vos familles. Nzamba pambola bino bandeko. Mate atango zali koya ezo bongisa yo pe ezo bongisa ngai. Tout d'abord ngai na yo to bongama. Pour te vivre vie moko ezali ya malamu. Pour te mona gloire ya nzambe. Pour te zana ba famille moko ezali solide. Oyo grâce ya nzambe ezo kita. Mais le péché le sumu que ba koko bebi sa destinée. Koko sa destinée. La vie na yo. Quand on appelle sur merci pour les amis nzambe ya bikamwa na pamboli bana na nzambe nyonso o banandi biso na poko lelo. Grâce na yo est accompagnée, grâce na yo est bénie Père éternel. Nzambo ya protégeaka, nzambo ya gardaka, nzambo ya soutenaka, nzambo ya benga biso. Oyo apona biso mokonzi. Quand on a pamboli ndeko nyonso o banandi biso na poko lelo. Pambola ba famille oyo azoleka na maladi ya bika na kombo na Yesu Masihi. Oyo nzambe azana capacité na kati ya bomo na yenkolo. Tika molimo santé continue à visiter Seigneur, pour restaurer sa vie Seigneur de gloire dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Il le libatinda ki liloba e biksa ki bango bisika bazalaki. Tika liloba ya poko lilo même motomoko nzambe azana touché. Motomoko nzambe apesa vie pa ina yo. Motomoko azwa décision ya ko bima na kati ya mabe pe ko landa chemin de la croix, chemin de la vérité. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Na bébé ici, na détruit esprit sur incrédulité. Na katia mitema ya bana na yo. Oyo ba yoki malo bana nzambe. Mais zo kumba incrédulité na katia na mango na déraciné, na détruit au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Vous allez nzambe pe okotika na nzambe. Na pamboli ba famille, na pamboli ba tonyoso, oyo bana biso na poko lelo. Na kombo na Yesu Kristo o azali nkolo pe mobate na biso. Amen. Nzambe na nga pambola bino, mama na biso Dorcas Will, nkolo Yesu amona yo. Mama na biso Valence Nzita, nkolo Yesu nzawu. Nkolo apambola yo. Mama Sarah Titi Mafuta, nkolo apambola yo. Mama Edith Nzambe ya Lola apambola bino nyonso bolandi biso. Kabola vidéo, partagez vidéo. Tokutani mokolo ya dimanche. Mokolo ya dimanche, à partir ya 15h, tozana message oyo toko délivrer liboso ya bana na Nzambe. Nkolo Yesu apambola bino makasi. Par la grâce de Dieu, na mois tozo banda, mois ya octobre. Tamusu tokozala susu na ligne penate, ba dimanche, tokotika peut-être par la grâce de Dieu, ba mardi, et puis na ba prière. Mais à partir ya mois tozo banda, par la grâce de Dieu, kolonda yebininga zo kumba biso, toko zonga na etonga ya nkolo, oyo nkolo asali biso ngoloto, zonga les sous-soukuna pour te célébrer l'éternel, le roi des rois, le Dieu des vivants. Bien-aimé, mokolo ya jeudi lobby, tozali na ligne, na prière à partir de 18h. Maman na biso, oya kambaka biso, jeudi oyo, yemutazana programme. Donc, kozala malamu, kolo yesu a zana biso elongo, nanzela na ye, a okondi biso na prière one.
Pamboli Nzambe, to Pamboli Bana Nzambe Nyonso. Vendredi, à partir il y a 3h30 à 4h du matin. 3h30, vous allez en live. À partir il y a Zoom et puis Facebook. À partir il y a Kinshasa, évangéliste Lévi Poupous a quoi intervenir dans le message pour Nzambe à Tchekatinaye. Et puis 4h du matin, tu continues la prière, Nabiso, nous avons une heure avec Seigneur. Kolonanga pambola bino otikala malamu kine ya Nzambe eza na kati ya mabota na bino. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.